Mbote baboti, mbote bayekoli bozali kolanda biso na bandako. Nazali Dikitele, nasungaka Moseka na mateya apesaka bana. Mbote baninga, nkombo ya ngai Lili. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya yambo. Nalingaka kotanga bileli mpe bikango. Mbote baninga bayekoli, nkombo ya ngai Dido. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli ya kelasi ya ibale. Nalingaka kokabola maloba na bikango. Mbote baboti, mbote bayekoli, mbote baye banso bazali kolanda biso. Nazali molakisi Moseka. Nazali mama wa Dido na Lili. Natangisaka bana na ndako o eleko eye ya bokono bwa coronavirus mpe o eleko ya kelasi. Bayekoli, natombeli bino banso boyei bolamu o mateya. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi ezali mateya mapesami na Minisitele ya Mateya ma Yambo, ma Ntei mpe ma Misala mya Maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Accelere 1, na lisungi lya misolo mya USAID mpe UKAID. Bayekoli, tokomi o eleko ya mateya ma biso, botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Mateya. Ma motoba. Eteni. Botangi mpe bokomi. Kelasi. Ya yambo mpe ya ibale. Lili, lelo tokoyekola mateya nini? Lelo tokoyemba loyembo maye ma motuya. Tokosana lisano sambole. Tokotanga lisolo Ndako ya libota. Tokoyema mpe tokokoma eteni ya lisolo eye esepelisi biso. Nini esengeli koyeba na oyo etali coronavirus? Kisi moko te, mangwele moko te ekoki kobatela yo na COVID-19. Lolenge nini okoki komibatela? Sokola maboko ngonga nyonso na sabuni to mpe na gel hydroalcoolique. Vanda na ndako mpe boya kotambola pamba-pamba. Telema mosika ya bato ntaka ya metele moko to 1 metre na lopoto. Boya kozwama esika bato bazali ebele. Eh, nga mpenza namoni nazokoka te. Bokono boye bozali kopesa ngai mpasi mingi. Nakendeke lisusu kotangisa te. Moninga wa penepene azali kobela bokono bwango, ngai nalembi. Nayebi lisusu eloko nakoki kosala te. Moseka, Mpo nini ozali komitungisa boye? Tala, teleme toyemba loyembo maye ma motuya. Okolongola makanisi mana mazali kopesa yo bolembu. Baninga bozali o ndako, boteleme mpe toyemba elongo loyembo maye ma motuya. Maye ma motuya. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Biso tokoyekola, biso tokotanga, biso tokokoma. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela misala mya biso. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela nzela y'eteyelo. Tozali na elikya, malali makoleka, malali makoleka, makosila, nye, nye, makosila. Nasepeli mingi. Nayoki nzoto makasi. Nga pe nasepeli. Dido, tokoki koyemba loyembo losusu? Olobi malamu, Lili. Toyemba loyembo la alifabeti. Bayekoli bozali o ndako, boteleme mpe toyemba elongo na Lili mpe Dido loyembo la alifabeti. Toyemba! A, B, D, E, F, G, I, K, L, M, N, O, P, C, T, U, V, W, Y, Z, Y, Z. Baninga, toyemba lisusu. A, B, D, E, F, G, I, K, L, M, N, O, P, C, T, U, V, W, Y, Z, Y, Z. Toyembi malamu mingi. Maboko! Dido, milengele mpo otanga lisolo Ndako ya biso. Nasepeli natanga lisolo. Dido, tanga malamu mpenza, pamba te nakokoma lisolo lyango. Malamu, Lili. Kasi landa na bokebi. Baninga baye bazali o ndako, bino mpe bolanda na bokebi lolenge nazali kotanga lisolo Ndako ya biso. Dido, tanga biso banso tozali kolanda. Ndako ya biso. Ndako ezali pembeni ya bukulu. Nzete eye epesaka solo kitoko. Dido alali na se ya bukulu. Malata atelemi liboso lya ndako. Mama apesi Malata kwanga. Bolimbisi Dido, tanga lisusu mpo nasilisa kokoma. Nazali kotanga mbala ya suka. Bino banso bolanda lisusu na bokebi. Ya solo Dido. Banso bolanda lisusu na bokebi. Boyoka. Ndako ya biso. Ndako ezali pembeni ya bukulu. Nzete eye epesaka solo kitoko. Dido alali na se ya bukulu. Malata atelemi liboso lya ndako. Mama apesi Malata kwanga. Dido, otangi malamu mingi. Sikawa nakotuna mituna mya lisolo bouti koyoka. Moseka, Zela moke natuna bayekoli. Okoki kotuna bango. Bayekoli, soki oyoki ngonga eye. Okosala nini? Ngai nakobanda kopesa eyano na motuna. Bongo soki oyoki ngonga eye, okosala nini? Soki nayoki ngonga eye, nayebi ete natikali na sekondi zomi mpo natika koloba nalanda molakisi. Bayekoli, namoni bososoli, kasi sikawa boyanola na mituna mya lisolo Ndako ya biso. Tuna mituna molakisi Moseka. Ndako ya biso ezali pembeni ya nini? Baninga, ndako ya biso ezali pembeni ya bukulu. Nzete eye esalaka nini? Baninga, nzete eye epesaka solo kitoko. Dido azali wapi? Baninga, bolobi yango, Dido alali na se ya bukulu. Malata azali wapi? Baninga, Malata atelemi liboso lya ndako. Eloko nini mama apesi Malata? Ya solo baninga, mama apesi Malata kwanga. Bayekoli baye bozali o ndako, moko moko ayebisa moninga wa ye eloko nini ezali pembeni ya ndako ya bango. Baninga, nzete ya mbila ezali pembeni ya ndako ya biso. Matondi bayekoli bozali kolanda o ndako. Maboko! Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako, nini tolobelaki na poso eye na mateya ma biso? Baninga, na poso eye toyokaki lisolo Ndako ya libota. Baninga, nawutaki mpe kotanga lisolo Ndako ya biso. Lili, Dido mpe bayekoli bozali o ndako. Na lisolo Ndako ya biso, mama amemaki nini? Baninga, bolobi yango, mama amemaki libasa na mbonga. Bayekoli baye bozali o ndako, boyoka lolenge molakisi Moseka azali kotuna Lili na Dido mituna. Dido, eteni nini ya ndako olingaka mingi? Ngai nalingaka suku mpo nalala malamu. Kasi Lili, eteni nini ya ndako olingaka mingi? Ngai nalingaka kuku mpo nasungaka mama na kolamba. Bayekoli bozali o ndako, Bolandi lolenge Lili na Dido bayanoli na mituna? Sikawa, bino mpe boyanola na mituna mya molakisi Moseka. Bayekoli bozali o ndako, ntango inso bokopesa eyano ya bino, bokobanda lolenge loye, Na ndako ya biso, nalingaka, mpe bobakisi eteni ya ndako eye bolingaka. Bayekoli bozali o ndako, Bolandi lolenge Moseka alobi. Sikawa, boyanola na mituna mya ye. Bayekoli bozali o ndako, eteni nini ya ndako bolingaka? Baninga, na ndako ya biso nalingaka elielo. Boyoka lisakola lya ngai. Na ndako ya biso nalingaka kuku. Bolobi masakola malongobani. Maboko! Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Boyebi nini ya kosala mpo na komibatela na bokono bwa coronavirus? Ngai nayebi! Ngai nayebi! Ngai mpe nayebi! Ngai mpe nayebi! Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Soki moto azali na bokono bwa coronavirus, akoki kopesa moto mosusu bokono. Ya solo baninga, moto oyo azali na bokono bwa coronavirus akoki kopesa bokono na moto mosusu. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Lolenge kani moto azali na bokono akopesa moto mosusu? Baninga, moto oyo azali na bokono akoki kopesa moto mosusu na soyi ya monoko soki azali koloba, to pe kokosola pembeni ya moto oyo azali nzoto nkolongonu. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Lolenge nini losusu moto wa bokono bwa coronavirus akoki kopesa bokono na moto wa nzoto kolongonu? Baninga, moto wa bokono akoki kopesa moto mosusu soki apesi ye mbote na loboko. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Lolenge nini moto oyo azali nzoto kolongonu akoki kokima bokono bwa coronavirus? Baninga, esengeli na moto nyonso azali na nzoto kolongonu kosukola maboko na sabuni to pe na putulu na mayi ma peto tango inso. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Lolenge nini losusu moto oyo azali nzoto kolongonu akoki kokima bokono bwa coronavirus? Baninga, esengeli na moto nyonso koteleme na metele yoko ya ntaka na moto mosusu soki azali esika ya bato ebele. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Lolenge nini losusu la komipatela na bokono bwa coronavirus? Esengeli na moto nyonso kolata monganzi mpo na komibatela mpe kobatela baninga basusu. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Namoni te bososoli lolenge la komibatela na bokono bwa coronavirus. Malamu. Maboko. Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako, sikawa bokoyema lolenge ndako ya bino ezali, mpe na nsima bokokoma lisakola lizali kolobela liyemi lya lyo. Toyema! Toyema! Lili, molakisi Moseka akosunga bino mpo boyema malamu. Baboti bozali o ndako, bosunga bana ba bino bayema mpe bakoma masakola lolenge molakisi Moseka azali kosenga. Baninga bozali o ndako, bolengelami? Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Moko moko akamata kaye ya ye to mpe abongisa na mabele esika akoyema. Moko moko akamata ekomeli, keleyo to mpe eteni ya nzete to mpe likala. Sikawa, moko moko ayema lolenge ndako ya bango ezali. Bobanda! Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako. Bosilisi koyema? Sikawa, moko moko akoma lisakola lizali kolobela liyemi lya ye. Bobosana te kobanda lisakola lya bino lolenge loye, Na ndako ya biso. Nalingaka mpe bobakisi esika olingaka na ndako ya bino. Sikawa, bobongisa mayemi ma bino mpe masakola bokomi. Molakisi Moseka, tala lolenge nayemi mpe nakomi. Molakisi Moseka, nani kasi akotala mosala mwa baninga bazali o ndako? Dido, komitungisa te. Baboti bozali o ndako. Botala lolenge bana ba bino bayemi mpe bakomi masakola ma bango. Bolandi na bokebi molakisi Moseka. Matondi. Nasepeli, ngonga ya kosana eye. Tosana, tosana! Lili, zala na kimia, tokosana kaka sikawa. Tokosala lisano nini? Tokosana lisano lya sambole. Tokosana mpe na baninga ya biso bazali o ndako? Lili, Dido mpe baninga bozali o ndako, bino banso bokosana lisano lya sambole. Tobanda! Tobanda! Dido, Lili mpe bayekoli bozali o ndako, Moseka akoloba lolenge eloko ezali. Bino bokopesa nkombo ya eloko yango ekozala na eleli mm. Bolanda. Sambole. Zoma. Sambole. Zoma. Nazali eloko basalelaka na ndako. Basala ngai na mabaya. Nazali na makolo manei. Likolo lya ngai batiyaka bilei. Nkombo ya ngai nani? Nazwi, nazwi, mesa. Sambole. Zoma. Sambole. Zoma. Nazali eloko enene nafandaka na mapata. Nabimaka na ntongo. Soki ekomi nzanga, nangengeke makasi. Napesaka molunge mpe mitoki na nzoto ya bato. Nkombo ya ngai nani? Nayebi nkombo ya yo moi. Sambole. Zoma. Sambole. Zoma. Nazali eloko ya moke. O ntei ya ngai batiyaka mafuta, mai, masanga. Soki obambi ngai na mabele makasi, napasuki. Nkombo ya ngai nani? Nayebi, nayebi, nkombo ya yo Molangi. Namoni bosani na esengo, maboko. Bayekoli, nsima ya mateya, boyebisa moto moko wa libota eleli botangi lelo. Boluka maloba maye mazali na eleli m. Bokoma mango na kaye ya bino. Baboti, bosunga bana ba bino na kosala mosala mwa mateya nsima ya liteya bauti kolanda mpe bosunga bango na botosi mibeko mya bomibateli mpo na kokima bokono bwa Covid-19. Bosunga bango mpe mpo na kolengele liteya likoya mbala ya nsima. Ata o eleko ya kelasi, bosunga bango balekisa ngonga elai na misala mya ndako to mpe na kosakana te. Kasi, bokoba kosunga bango balanda mateya na ladio mpe mateya ma kelasi. Bouti koyoka botangi mpe bokomi mpo na bomoi, liteya lipesami na Minisitele ya Mateya ma yambo, ma ntei mpe ya misala mya maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Acceler 1, na lisalisi lya misolo mya USAID mpe UCAID. Botikala malamu, tokutani mbala ya sima.